alingi yango te. Arme oyo Satana a utilisé kapona a détruit vie na ezali découragement. Ya omoni bana Israël ba contacté na terre promise à cause de découragement. Na polela bambula na kifazer na Bible pour la kati. Ata na polimbula mabanga ata ndenge nyoso tutu rien na lala libanda ndenge nyoso tu Bible pour la te. Voilà. Maman Gilène natangi komona ateka mbisi na wenza kapela. Voilà. Ne aketi kuna place maman ateka mbisi na wenza. Nda azoganga. Omoni mutu na yo na faux pasteur magicien. Oya yako bonde le pano na ndako. Owe bozolo bana. Mwana nanga balaka. Azanga abotaka te. Yene mutu abondeli. Mwana bota afanya na libana yakini. Ngai moko nazalaki pe na problème abondeli na biki. Papa azalanganga te ye pasteur nanga yewana. Yango na zoloba. Peut-être okuta na bitumba. Peut-être okuta na ba blocage, okuta na makambo, ba para ba lingiote. To papa ou maman lingiote. Maintenant psaume verset moko. Psaume chapitre 27 verset 10. Et l'obinin. Ata papa oya botingai. Ata maman abotingai. Ba sundoli ngai, ba bwakisi ngai, ba boyi ngai, mais Nzambe aoyamba ngai. Amen. Voilà ce qui me fortifiait. Wana sango. Sango. Pona esunga ngai ke na banda ko se débrouiller pona mukamunga au vivre. Abisinga talanga bien. Nathalie, abi talanga bien. Fixe-moi les regards. Na fixer regard. Abi na koki ko misata un frère ngati na pesa. Mbate na komo ke na église moko na banda. Ti esi mbapete. Nde Yesu ayobi melangai. Ta tolali déjà na mwasi na mobali na ngai na bana. Oh ta biloko nango ya ajupe moi sac yango ya Sofia. On azali nango apesi ngai. Oui na mona te na kene wapi kuna pe na ndaka munene esi bakangi déjà. Oh. Donc na zui na yepa kangi porte boum. Le pas on peut non clôturer ka vide et oui que na telemi mais les singa no bisiko héros yo na kokende wapi. Mosika na uti pene na kokende kotambola na kotambola Yesu nde lisunge kangama wa na kobanza mokili. Bon na soki na okanisango ele lisango puisque à l'époque ezalaki penza pasi mingi. C'est normal. Kaka ndenge na vandi wana nazolela mula moko banda 22h ya makasi ya osakana te. Mais une chose étrange oyo elekela kangai ke mula makasi ezobeta vague ya mai izoleka mais ekota no pango te. Toute la nuit mbule beta butu ti 5h na lupango ata litanga te. Nayoki mama lupango afungoli porte abi papa olili mingi pesi ngai pasi ngabi merci. Ngabi merci mama. Ngabi ekende na yo papa. Ngabi merci na ke mama. Nde nakangi mo etoko nanga. Akoti na nini? Na bimi na balabala. Siko na raisonner na kende wapi? Ezana centre de retraite kuna. Na iboko il faut futa mbongo mais awa nazana na 5000 francs. O bakabela kingai. Bon, 5000 francs, bakabelenga. Bon, vous êtes sûr qu'on peut continuer ou ça bon, on arrête par ici. Nasuki ça, ndenge na komaki kuna, nde bazo futa 500 francs par jour. Chance, ba réserve à place, mais chance que na komi tongo boy papa, ngala boy na yepo na ngina kota retraite, nzoka na kota retraite te, nazali na place au vendate. Na boy na kela lisusu dibanda na bagage na mituki kufa. Qui a dit que
orphelin akoye babongo na kosepela te na mois oyo ya décembre. Tin bokosi bozali bongo motema mabe. Tala Fondation Vida oyo ezali bongo dirige na engame mwasi atona mayele pe bwanya na bolingo ya bomama kati na ye babengi ye bongo Emily Seti Mainga mwasi nzambe mwana ya Canada ya tongo. Balance bongo opération sunga orphelin na mois oyo ya décembre ekosi la bongo le 20 décembre pona koyeba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso. Soki olingi otinda lisungi na yo lelo toyena bandako na bino ko frapper pour na koluka aide. Donc tu as besoin de soutien na bino avec un $1 tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tu as besoin de soutien na bino bilamba, chaussures, bajouer. Donc ceux qui besoin nango bo hésiter ko contacter ngai te na numéro na ngai ezali 647 533 43 10. Soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola mama Emily Seti Mainga mwana ya Canada ya tongo na $1 na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika. Fondation Vida ya solo olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo. Pour coller l'utile à l'agréable awa na Kinshasa délégation moko ya Fondation Vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelinat La Miséricorde. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya chez Biso TV. Oui malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande kola. Napesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chez Biso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Shalom, shalom peuple de Dieu, bienvenue dans votre émission Réponse à nos questions de votre frère Brad Bumba, comme nous l'avons appelé le mathématico de la presse. Un réel plaisir de savoir, alors vous êtes tellement nombreux de nous suivre partout dans le monde. Merci alors pour la confiance et la fidélité. Vous ne cessez jamais de nous donner sur notre chaîne, votre chaîne chez Biso Télévision, comme on dit toujours, la chaîne qui vous ressemble, chaîne Oyo et Kokaina Bino. Merci, déjà plus de 126 000 abonnés. On vous demande alors de vous abonner très massivement sur votre chaîne chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. C'est simple, si c'est pour la première fois que vous nous captez, allez là où c'est écrit en rouge s'abonner, appuyez ou cliquez. Alors il y a une cloche quelque part juste à côté de s'abonner. Appuyez sur la cloche pour avoir toutes les notifications sur votre chaîne, pour avoir de belles émissions, des beaux témoignages, des témoignages avec Papa Je suis Lokamba que vous aimez tellement. Oh, bah, pour ça ici la KT, de belles émissions avec tout autres invités autres Yambaka Awawa. Merci comme ça à toute l'équipe de Biso Télévision. Merci à Jonathan Moukadzi derrière la caméra. Merci à Eli Elias à la réalisation et puis à Dinijo Mon Solo. Voilà, c'est ça la technique de Biso Télévision. Voilà, aujourd'hui c'est une journée spéciale. On a eu la grâce de vivre cette journée et Bélé Batiki Biso va monter. Alors très spécial, pourquoi? On a eu encore la grâce d'être avec cet homme de Dieu, un homme de Dieu puissant, un homme de Dieu qui fait parler de lui, que vous aimez tant. Mais aujourd'hui il est là avec nous. C'est qui? C'est Papa Je suis Lokamba, évangéliste Je suis Lokamba, prophète Je suis Lokamba, le frère Je suis Lokamba au Bomesana Kobenga de votre façon. Il est avec nous. On va parler plus, on va continuer notre témoignage avec l'homme de Dieu. C'est vrai que Bolinga qui est mon koto balansaka ayaka na mateya ayaka surtout thème au Bolinga mingi qui est Jésus-Christ. Mais avec le temps, je crois, à partir des semaines prochaines ou mois prochaines, on va nous combiner papa et à mon côté un témoignage et à mon côté un message parce que vous avez vraiment besoin de ça. Aujourd'hui, on va continuer notre témoignage de Souka qui place Oyoyo papa Bokila Boyi bala mona naye malgré mbongo naye apesaki papa kendaki ko tourner ngoma abi catégorique et puis papa linga même akende akomenti na point okenda kwa nganga pona ko akendaki akendaki tina ndako nganga pona ko détruire l'homme de Dieu, évangéliste Je suis Lokamba. Je suis avec lui dans le plateau. Papa, je vous dis bonjour. Bonjour, journaliste. Bonne santé, papa. Santé, ça, très bien. Nangoluya, papa Nanga Jésus-Christ. Amen. Très bien habillé. Très bien habillé. Aujourd'hui, merci beaucoup. Je suis flatté. Surtout avec Taïmoro, mais la Zioka avec voilà. Merci. On est avec papa ici. On va parler de son témoignage. Merci comme ça à Naba partenaire. On est aussi à Brad Bumba.
vous voulez être un partenaire, vous voulez faire parler de vos articles, vos maisons, tout, contactez le numéro de Brad Bumba est là. L'émission a mis une réponse à nos questions. Voilà. Merci comme ça à la Fondation Vida, maman Émilie Maïnga Seti, merci à toi. Merci comme ça à maman Arlette Mouzia et puis Lydia Seti. Merci comme ça à ma maman Aminata Nunga Labile. Merci beaucoup. Voilà, je suis avec l'homme de Dieu, papa. Santé, ça va? Oui, oui. Nicolas, moi, Zaki Moibele, Zaki n'a pas occupation. Bon, occupation. Oui, parce que plusieurs fois, quand tu as la retraite. C'est ça. Amen. Biso ça batama bondeli. Na pesi bato Angola, numéro, bato Canada, belé. Oui, excusez. Parce que semaine prochaine, on est sur retraite. Mais semaine où mais banda le loti mercredi naza libre. Mais à partir de jeudi, on est à retraite, on est comme libre dimanche. Wow. Donc, ce qui peut que le 15 mété. On a un problème. Si le problème est une solution, il faut tout le kanzambe ernios. Voilà. Papa, comment tu as prière avant de kota? Merci beaucoup, to sambeli. Amen. Zambe, avant toute chose, sengeli to sambeli. Yango na bondeli, pour la chaîne Oyo Biso TV, pour la colonne yango, pour la présentateur, batunyo so ba salao. Amen. Au visiter bango pour pouvoir na besoin. Amen. Au bénir pe batunyo so bazolanda. Amen. Pe bo ba kolanda principalement émission Oyo, base à l'édifier, pe base à solution makamna bango. Amen. Tous à la conduite par le Saint-Esprit au nom de Jésus et servi par les 16 anges. Na déclaré na kombo na Yesu. Amen. Amen. Voilà, merci beaucoup. Il y a une chose, papa, dans l'émission précédente, qui c'est qui erreur technique, témoignage côté maman ou Azak na poison à Belgique. À Belgique, oui. Voilà, à Belgique. Je voulais que je tiens à m'excuser d'abord, on a abonné la bisogno sur partie wana et Zala quitté, mais on va le suivre tout de suite là. Nengi maman ou Belgique Azak na poison, on va impingler un peu tous les membres qui obéissent les solo. On a juste après cet élément, on se retrouve tout juste après. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Na bani ya Belgique. Où de Belgique? Où de Belgique na ye kokoma lisikoyo. En tout cas, ndenge bibielo de la absoluti. Tango si kotia confiance pas en Nzambe, ya kotika yo te. Ozala seko molongi. Ozala confondu te. naye kokatola gloire ya Nzambe na kati na esika oyo bote ngakolokola makolo na Belgique tikoya esika oyo ezalaki eloko moko nakandaki te me Nzambe na nguya na ye adeplace ngati nakomi na esika mpona kotatola gloire na ye oyo bokango nazalaki moto nasilaki koempoisonne ye epai nini naliaki poison nayebi te te Nzambe na nguya na ye amonisaki nga na nzela ya prophétie nde naye koyebake nalie poison mpe basalisi nga na hôpital ndenge nyonso na mindele kuna na Belgique na mikanda yango awa Alléluia. Yo moko poza mwasi ya mondele na bana na mondele nalakisa bino alléluia alobaka papa témoigner nga bana ya nalakisa bino ezaka mama moko na babikisi na Belgique akala mondele bakota bana pe ya mondele alléluia sino ayete tala ba preuve médicale yango alléluia nani mokonzi oyo tipoto yawa te oba document ebele vraiment mais totanga nyonso eza te mais bomoni déjà ke badocument euti Belgique na minganga ya mindele mais bakoki poison te baoki mpo na ye esi aokenesuku mama tozongisi siko baloba na yo peuple de Dieu, Christ en nous l'espérance de la gloire. Amen. Dans le cas de la gloire, il y a un homme qui a un homme qui a peut-être dans 10 jours, dans 2 semaines, dans Koufa. Dans la vie de l'ensemble, dans l'ensemble, petit à la salle, dans la Koufa, Satan a assoa Bangalon. Alléluia. Satan a assoa Bangalon. Nzambe na ngai na mawana ye afreye nzela tina ndenge na ye kokuta na mosala na ye na ngano mpo na recherche na Nzambe ndenge afukolaki nzela na nzela ya internet na nzambe akozala babondeli nyonso tu me Nzambe aponzeli nga mosala na ye alobi ye wana ifo kokutana na ye mpona maladi na yo amen amen basali na Nzambe mosusu basambelaki mpo na ngai me Nzambe
nzambe afei nzela te nakuta nayebaki yaka mokolo moko mais basambeli mpo na yo na obiki kaka nabiki te elobi délivrance de cas bokoko esimbi te mokanga oyo ya mindele oyo to bakochange makila bazongisi mosusu me esimbi te baobi ya kobika te basala nzambe mpe mosusu basali babondeli me esimbi te nani mokonzi enga nazali levendre naza na ngai grave te oyo aza grave ezali yesu nde alobi akutani na mosala ya nzambe na telefone sikoyo ndimi nini sikoyo nasili kobika naza bien mpona komona nga soki komonaki ngai quelque temps avant parce que nakutanaki na mosali na nzambe na téléphone simplement ezalaki na juillet donc juillet wana ti lelo changement emonaki makasi parce que nazalaki mokufi moto nakondaki boye nakondaki lokola makaku nasilaki kotika bafoto awa soki namonisiki yango nazalaki lokola makaku nazalaki lokola motu te okononga na koka sikoyo reprendre soki oyo makasi maison ebebisinga bafoi ebebisinga estomac ebebisinga vesiculaire ebebisinga ipno ebebisinga ngai na ngai ebibisinga bakangiyo kati na ngai bakangiyo etikalaki kaka esinga to apoka na kende nzambe naloba na mawa na yo abikisi ngai yango Voilà, merci beaucoup. Merci comme ça à Blessing Casemiro. Merci comme ça à Maman Nella. Merci à tous nos abonnés. Et puis, abonnés à Je suis le Kamba TV. Je suis le Kamba TV. Bah, tu veux dire, tu n'as que papa, tu causes tant que ce aux yeux, moi, retard, mais pour moi, l'été à Isali. Oui, l'été à. On vous demande de vous abonner aussi. La prière. Abonnez-vous massivement à Je suis le Kamba TV. Bientôt, il sera partenaire chez ce télévision. Oui. Voilà, alors papa, Toyoki, de Aouti vraiment Belgique. Aïna va papier nyonso. Oui, bah prévu. Moni, bah tout monsieur sur ça là mankion. C'est-à-dire ayokani na yo, le col zapiringa, toni na peso ma $20, moi nini. Oui, une église où yo témoigner bah fausseté. Je que ça bon côté. Et voilà. Alors, bah faux prophète bah ton de belé bah ça bah mankion. Très bien. Mais biso ezama qui on a été. Yo ça mankion mota Belgique, azana na mbongo na azana poto azo. Yo ça la ni ça. Alongo be kuna futi bien. On peut combien? Bah prévu ngwana. C'est quoi peut Voilà pour dire que ce qui n'a bondeli pour na yo bikité. Ah oui. Voilà, c'est ça, il faut être sincère. C'est ça. Est-ce que prière on peut reprendre encore la prière même 2 ou 3 fois. Je me souviens un papa qui était malade et il avait un problème. Aïe n'a bonné pour 6 fois à Obikate. 6 fois. 6 fois. 7e fois, Ndesiko Ayomon a Loboko Nazam. Il y a encore d'autres personnes 4 fois à Bikité. 5e fois à Biki, 8 fois Koutou et Zali. Ce soit à Benga, à Bikité. Mbalamoka Biki. Voilà, c'est ça. Yango Siko Nazopé sa verset avant Kobanda. Romains chapitre 5, verset 3 à 5. Voilà. Natanga. Attends. Jonathan, aidez-moi à la Bible. Bon. Et Sengeli Bisoba Nanzambe, Toyebaka, qui est nyonso nous autres traversés. Monsieur a la volonté en Zambété, monsieur a la volonté en Zambé. C'est très important. Monsieur a la volonté à Batou. Romains chapitre 5, verset 3 à 5, Elobi. Bien plus, nous nous glorifions même des afflictions, sachant que l'affliction produit la persévérance. La persévérance, la victoire dans les épreuves. Et cette victoire, l'espérance. Or, l'espérance ne trompe point. Il y a un moment que tozomi kumisa, atana ba pasi. Atana ba pasi, atana bisengodo, il faut tomber kumisa. Et surtout na ba pasi, pour être passi ne makamutu à persévérer. Amen. Et persévérance, on a ko persévérer, on ko personne victoire na ba épreuve na yo. Amen. Parce qu'il y a plusieurs personnes qui sont découragées face à problème, face à pas situation qui a craqué naïe. Amen. Aza découragé, or nzambe alingangote. Arme oyo satana a utilisé kapona a détruit vina izali découragement. Il y a un moni ban Israël ba contacter na terre promise à cause de découragement. Tant on va prendre que Moïse a tenu 12 espions ba ko espionner mboka. Ba yebabi il est vrai. Mboka eza vaste eza munene ba fruits tout que eza riche. Mais bateau bazakuna ce sont des géants, les descendants d'Anak, des robustes. Nous sommes comme des sauterelles devant eux. Alors, moi, le peuple s'est découragé.
kaka 2 personnes Josué na Caleb bobi bon murmurer te bo se décourager pété ezabi sote zanzambe bobi jamais nommons et notre chef et retournons en Égypte. Voilà, la colère de Dieu s'était enflammée comme ça. Ezala bato bongo on se décourager pour rien. Amen. Parce que la persévérance produit la victoire dans les épreuves. Amen. Il faut la victoire na kombo na Yesu. Amen. Ah, voilà, na fortifié quand même. Voilà, merci beaucoup. Na saï du somoté. Amen. Nazo ko avancer. Voilà, malobeze pas na. Merci beaucoup papa. Alors toi na maman yo abiki na ye na sida. Ya benga kinte nini poison. Ah poison, excusez-moi, il y a poison. Même que tosi tolobaki déjà. Mais abenga ngani na téléphone. Na nyonso bebaka. Oui, bebaki sou qui est déjà comme kolongwa afané tout et tout. Donc même l'hôpital bobi ke otike sur na mikolebele te ba parce que 7 jours. Pas kufa. Parce que yeba zaka parmi bato balandaka yo. Oui, na Josué Lokamba. Attends, Josué Lokamba atawa puis partout. Et zaka parmi bato balandaka. Entre Josué Lokamba ou Chen Mususu. Ah voilà, merci. Voilà. Nde abenginga to bondeli et puis Nzambe abikisi. Amen. Alors tango à quel sous l'hôpital ba trouver que eloko isa sauté. Ba fixer rendez-vous le sous-souti, rendez-vous ngaye, il n'y a rien. Mais entre-temps, santé pe zongi normal et tout et zongi normal. Abi noti kabwité. A fouti biaye ti awa. Gloire à Dieu. Il y en a témoigné et s'il a appelé singa pe libonzanaye, a maté avion à zongi. Na senga ke mbongo ta vana bonde la pone. Ah oui. Voilà, c'est gratuit. Pendant nga na zui ezaya ofele. Nzamba pesinga ofele, nazo sala pe service ofele. Mais so pamboli ngai, nzamba pambola. Bato ba sombi na mbongo, ba zo exiger mbongo. Retiens ce que je vous dis, sincèrement devant Dieu. En aucun verset, Jésus-Christ, qui avait bonne réponse, pèse autant, la bonne réponse. Il y a pas que Moutouana a sombi na mbongo, il y a un trafiqué. Net. Parce que je vous ai donné gratuitement, donné aussi gratuitement. Ce que vous pambolinga gloire au Seigneur, ce qui est au sambeli et que vous sepelo scellé prière na yo, là, c'est pas un péché. Au coup scellé prière na yo, c'est normal. Mais je ne peux pas ouvrir ma bouche pour te dire que non. Ah, quand na yo va na bonne réponse, pèse autant. Suspect. Voilà, merci beaucoup. Tant le bon on a raisonné, maman m'a bien ngabi. Mais ngana obenga papa pona pesa nanga kaka offrande nanga. Banda to bana sala beti solo offrande papa hier a kuna si joana te. Oka kimi. Ah, oh, alimbi sanga vraiment. Donc, n'habite ce qui na sali. Bon, ce qui peut alingia benga ngali susu ou akomeli ngai pe message que soit benga zunga te akomeli message que papa nangina tindela yo offrande nangai. Bon, na opese combo. Ah voilà. Ce qui peut amoni que nini atinde pas na yo et comme appelle continue pas na ye. Merci beaucoup papa. OK, mais c'est lequel même so sali geste ngo et c'est ngina bonde la pona yo. Ah oui. Voilà. Merci beaucoup papa. Alors to zonga siko na sujet na biso ezaki place papa Bokilo na yo. OK. Amoni que il en a marre, il faut quoi que ne pelanga ndakanga. Akependa kanga. Après avoir escroqué ngambongo, on a lingala bala mwana na ye yena grande sœur à moi sinanga. Alors, c'est comme si ma kangi ba porte. Même non, je suis bon pété. Non, simba li sous mbongo te, ne biso ke na komo kemba na ndenge moko ke, no comprendre te. Mais on li kamuni sous bon. Na sali tout rien. Et simba te, même parce que on a venu ko zwa siko bitumbeye, même l'église, même côté famille moi c'est n'anga pe li sous voilà. Parce que le pango ils allaient pe église, le pango pe ya bango, ya famille moi si. Donc bitumbe comme terrible. Alors, avant de chasser dans l'église. Ah, babengana ko isusu. Babengana ngali sur l'église. Voilà pasteur a voyagé. Mais tout sur le téléphone. A obengaka, azana ngola. A obengaka. Ndé tout sur le téléphone. Mais un jour naye ezalaki ngande motei. Sikoyo pasteur totika na bango. Ba bisika ki ngai lokola nayebi ba serviteur comme ça ngala sala ka programme. Yemoko le révérend pasteur a dit que non côté angai semaine noté tianga semaine prochaine parce que nous avons un séminaire na Ngiringiri n'a pas na na sali programme na surtout qui nani le même lundi nani un frère on a délivré qui aimé attends comme on a na délivré qui azali qui na esprit à sirène yata afandi penza boy akanga nemi sote so ki animbi ba femme de nuit bilambe baby donc même la mouille même à la TV to pongé juya les femmes de nuit mbala moko bilambe baby donc une honte extraordinaire a lité nango pendant une vingtaine d'années bien qu'il y a zay mukolo nanga mais
aleki tout à côté combat spirituel pour la délivrance qu'on a ti à sala ba formation tout rien atamboliti nde ba yebe c'est l'isolo ya pasteur nde aye et pas pasteur atinde pas nangai bon frère wana na butu tozo sambela na bondeli pona na piseke prière sala parce qu'on a souka nango na butu to sambela nde na bondeli pona isili ngana ye na vani na kiti na omona mwasi ya mundele aobima sikoyo na zoto na ye na omona kwa vision ko na simple na miso na mona ndenge mwasi na azobima ebisinga yo na bio non de Jésus pas à disparaître na bien frère a joué délivrance pendenga lali na butu na atire komone lisute parce que na butu akomona ta 3 4 5 fois tala no yelo kwa bongo frère na délivré bon parce que nga na chargé à délivrance na ke na bango na batum susu na pesi bango baptême na bani ko former ye ndenga au modéré ndenga ya nini tout d'ailleurs aibi na peut bien te ko modéré voilà ce qui s'était passé nano a communauté aleki 2-3 fois mais talaka muto aleki na modération na komela ke nini ndenga sala parce que oko koma na papier pour tala tout comme oko peut ko commenter sont maîtrisés mais ya na papier atali bandeko to sambela pona église na biso aotanga aotia musabu batu basambeliti to sambela pona ba papa ya église siko nzembo ebi ko tina nzembo te tina nini donc au moins que batu bazo seka ti tanga sisi na courage c'est comme ça petit à petit on maîtriser tout tala muto bongo mais ao mankengai to sisi culte tozo ya bima boy biso pe il faut yeba d'abord ayaki alobi nanga ke aloti ndoto lila leteli lila leteli ba opesa lila leteli ba lobi bima aibi singa ngala bi bon interprétation ça claire so loti ndoto fruit eteli lokola lilala lokola manga lokola mbila lokola lisangu lokola fruit eteli ba pesio to banane c'est une bénédiction et bénédiction ils apprêtent alors salaka ka jeune à 2 jours après il y en a bon de la pono parce que il souffrait aussi azana mwasi et puis makambe simbate tango asali yango esili na bondeli pona ye paf kaka même jour batindele 200 €. Après ça mwasi abanda koteka nde alongoli 20 € après ça ya 10 000 na ye ngabi omona eloko mona ki tala sikoyo ekokisami mais frère na mankenga ndoka ye basi batie pasteur donc pasteur y a grand frère pasteur asa na église na ye abengi abi non ya biseka ndoto ana abi non Josa ko freiner yo de Josa pasteur akena une église na ye atie maboko comme pasteur apesi église akamba na mokanda Timothée lobike charge wana ba pesa ka nouveau converti te soki te akoya na maboko ya satana nde frère siko ya komi moi ba puissance wa mona te ngana teke na programme mais aibisinga akosinga pe lisusu abike non nazana ba fona kende ba prison pona ko teya et puis na kingabwa oti ata mutu mususu bon problème ezate na tie Timothée yebo longoli kasi ba deux personnes ba le pasteur parce que deux pasteurs mususu na ya grand frère pasteur bon na ye Barnabas ça va surnommé Barnabas ngam na tia comme wana Barnabas comme ne aimé mais ngana tia Barnabas et sili na mon ka prière skill te sili bonzo ka ba kananga ngabe na yeba te mais na sentir que climat est bien té to bimi boy kaka kil te zo se ya tele ata bozo reconnaître biso te ka basala nzambe ngape na zambo sala nzambe to zaba wende de biso yoso na lobi na ngelo côté kil te sili to bima ngana berger Silas na ye to ke route ensemble ngaga Barnabas oloba bongo poani ata bozo reconnaître te mais biso toza basala nzambe naza déjà na fuite information ba consacrer nga vitala moto na sungi yote ngai na biso ko ndoto noir sur blanc yango wana bima ezali otika yoza trop méchant même pas moi sur na pesinga ba rapport non plusieurs fois combien de fois na reproché pour webo vivre na mo cité il faut otika nde mabe obima na mabe oyo sala mwasi na ope mwasi na abota mwana musa yane wana mwana no tortira quand même ko kange ba commande ko nyate makofi c'est pas bon bima na babizale mabe wana na bisaki yo 4 jours apamba ya monza ma visiter aujourd'hui quand même obanda ozanga ta 1000 francs metala siko mais yo ke kuna ko expliquer mutu mususu batio te wana nde okomi pasteur batio maboko basungi yo te okwela mboka satan jamais ngai te ngai
Voilà que ça me semble que ça va zéro bête aussi quoi. Au siligo bête. Na siligo. Bon, bolimbisi naza sincère. Il faut na lo balikambo ndenge zalaki. Ndenge zalaki. Voilà. Ndenge zalaki. Lokola aibinga ke nazali maître. Allez, tant on a tombo ki siko te ça bitu batale. Bakati mangu berger sila chine muta kamé te tozana balabala. No bi apesinga kanda. Mais OK, merci beaucoup. Natiki na lo ba mabete poza mwana. Mais côté akendaka isimbati. Mais un certain jour nga moté ité. Oya zote ezali Timothée. Bon, ye pasteur asengaki ke to tia été. Tomo la Timothée a tellement azote ya ye pasteur aye amati aye atali programme ndenge na affiché. O sali programme pour ani. Ngabi programme kasi ndenge oyi poni otie Barnabas tenga bité ya asengaki ke azana prison. Agi, poni otie Timothée agi ni bikali. Quoi. Oh. Abaré ba modérateur nga na tseki na nini ya te Barnabas na yenayi a changé nga na seka na ngai ngalo bi awa et baby déjà bon nga ngate na sa scandale en église pour Bible lobby ne soyez un scandale ni aux Grecs ni aux Juifs ni à l'église dédiée. Amen. Ce que scandale est là qu'on évite un scandale mais ba pasteur ba banga nzambete à cause d'un scandale même dans l'église est allié to serviteur ou frère ou sœur à ça la scandale devant l'église à moi la normal au kofuta masumu na yo nzamba kofuta ça en dehors de ça dimanche ngana tsaike ngana te po ya baki auté ya te bon ndenga changer programme atiki penga dimanche après asali bongo abimi na ke dimanche ale modérateur zo modéré et sili to mona kaka etikali 5 minutes maté bana ye pasteur na aye à côté afandi. Bonjour papa, bonjour. Afandi. Ti modérateur bon totalement poto yamba musala nzambe tant le bal l'évangéliste balmo ka bisinga o théâtre. Ngabi papa problème na le bon au théâtre na tellement ya tellement balamo awele micro abotoli modérateur micro asimi micro. Ngape na seki na fandi. Ngabi pardon bueno kokate. Quand temps on a vu bueno kokate. Loka bando zilangati. Voilà bato batelemi yasi micro Jojo laksaka nini yo nani yo Yesu yo Nzambe na cher ko ngabi papa nini abilongwa yo Yesu pa wabondela ngabi ikama bondele eza wa okote yate ngabi pardon ce boy na longwa longwa kende yo Yesu bato batelemi bazela pasteur ate atala makamazolo na cher ngapi nabite boye namona place eza penza moite na fani na ngaka nye allez abani côté ti asalika 30 minutes to bondela papa allez bouffe a petit modérateur micro a qui côté lo baki na ngiringiri tout ça la pe bonne dimanche na ileki mardi prière batie moto mususu jeudi na ya boye po batia kinga jeudi na te kokota na okota na kuti papa il a lupango na bana na ye na grand frère pasteur na ye pasteur wana na aimé na mwasi na ye na ba serviteur mususu ba fandi na veranda réunion ngapi kana bible yango bible na ngai bible ko ndala free na yango la siba ko na yaka na mususu me oyo eza bible moko na vite sona lobanini c'est depuis le 4 octobre 1998 ngapi na sombaka te eza donc papa Didas asala frère Didas donc des frères Didas omoni asomba kin na lemba payé à kin lemba le 4 octobre 98 donc le 4 oyo ekokisa 23 ans voilà na polela bambula na kifazer na nga bible pour la kati ata na polimbula ndenge nini mbidongo tu est poli bible pour la te voilà ato poli yango pour la ata na polimbula mabanga ata ndenge nyoso tutu rien na lala libanda ndenge nyoso tu bible pour la te et voilà donc attends c'est la bible nyoso oyo il faut filmer en vraiment voilà donc bible eza bible moko ya kala oyo papa Didas
azali ministre nini abanosa ministère de justice tobanosa mbelana ye lokwa nazali na mbongo somba bible te yenda asombi aye kopesa ngai don wana 1998 wow voilà toko bien alors ne tango okuta bomba tango nakuti bango ngape na koti kana sim bible nanga na fungoli porte na koti bonjour tango na bika bonjour motandima bonjour te yo ba papa lopango apese maloba papa naza terrible sokolo boyo quand même ganga même est choqué dans mon thème yo imbécile Josué féticheur yo magicien awate avec ta bible là allez sors tu ne mettras jamais tes pieds ici ngabi papa problème tant le cas problème bango tout batele miko finga mais heureusement ba ko mana zoto te pour ça ba komi ba évidemment pour ça ba komi na zoto vraiment nazali déjà na kanda le boulot mutu nanga est comme qui déjà pété bon na ndenge ba salanga tout donc mutu déjà c'est bébé na tel notre wate aujourd'hui c'est Timothée yo te nini tout donc oya azasi manangande ye c'est Timothée yo te nini tout yo sokite toko salama toko boma yo ne ba lobby ba bandi ko finga na ndenge moko ke na bité place au moins sur le pont on les a payé le pont pas beaucoup kilo non pas beaucoup kilo d'ailleurs il ba commissaire pe mo sala nzambe batie maboko bien que bon ma camisole belé bon ça va botika ka sina église ngana ke merci beaucoup ndenge na bimiana na kesi koko na bengi pasteur wana kana zana veni formé na bengi pasteur alors papa oui bon bolimbisi na pas na zo informé yo sans motif ba bengana ngana église na grand frère na yo na pasteur otikaki na papa lopango na ba serviteur nyos je suis chassé de l'église injuré et humilié bon na fungoli parenthèse jour moko wala fa ba bengana ngai na ote ya dimanche wana papa bokila abando finga ngai et consort na ote ya dimanche d'accord tout na zote ya le mystère du palmier na te ki teme le mystère du palmier bato ba tonde belé mais papa bokilo mbala moko kaka na en pleine matin en pleine prédication na ka afungoli fenêtre ya ndako pouah Josué imbécile au final yo net ça tema kele moko ke na kati prédication bato tout ba otala oui papa problème t'as un problème allez zéro mona abimi siko na porte a longoli chemise atika torsi na kati église église panzana kiti bato mo passa melizate papa li kamo nini papa mwana na ngai te jamais papa est-ce yo ndena zote yo moninga na mwana na atana coin toni ouf boindenge nini mardi à dimanche na mardi Timothée montaozer Timothée pesi termina ye ngana bité Timothée montabongi na terre na a ote asi les blessures intérieures papa la yo kyo il faut pas que baka amoni ba boakeli o la finga Timothée ya ine pananga Josué mais c'est la yo kaka yo pesi terme Timothée mate anga akeye trouble na biso tala ndam ba fingote ouf ezai qu'il t'assoit ti boy bato ba panzani ngana tika kana vandi na réfléchir no bizambe likamuni ngana zomona batesi ba ke déjà na Timothée akei na tika ngamoko ti bana na mibali bazana na yeti bazu asolo ba ni tutu bana ne pe ba côté la père na bango c'est comme si ngana sali loko soki ni na sali soki ni ti na okia expliquer tomboki na telemi na bi OK na kati ndelo naza na kati ya lupango na bi na sali pena violation à domicile na kati ndelo o aza mobali amekaka poussa na kati ya ndelo na bete sikoyo na papa na bango tout bazana na tomboki na kati pena ndelo ko abi trop c'est trop bo fingi pe mingi o azaka mobali ameko kati ya kaka boza bino tu wana mutata amekaka amona bango tout nie ale na bibo mo ata muto aloba ata foin na kita place bozali bon olongoli sko lille na longoli ko lille boyate achaka da ata na koma place bozali nie ti na kika ismoko non na wi bozali balise bozali basi ale na bimi na craquer porte ba na ke bon wana punzabe na silika kibongo bon ozongi sko tango bengi tango na bengi pasteur papa awa ba chasser ngai sans motif na sale loko te et loko moko te sans motif ba bengani nga kende na yo kende na toza besoin yo peut-être kende tika bango oh papa o lobi ni lobi na lobi kende na yo toza besoin no te tu peux partir on va monter d'autres serviteurs
ah c'est que papa yo oyebi makambo za complice abi na yebi nyonso ti part na bino boye moi ezate nde nake na ngai donc nyonso yo sali kaka même jour papa na iba nyango kati oui kaka même jour na butu na komi place o ngana ba novanda ah donc à 22h groupe abato ba côté na pongo mais baba na ko la kanga déjà que zéro comment na place au fane na toko yela yo to mo toko lo ba ko benga na yo zéro comment na ba na yo kati baba na kana déjà ah na pe na ye na komi place na ba novanda 22h to monaka bato kukuko portail ba fungola bato groupe abato les deux pasteurs na nini ba pasteur mususu na basi na bango groupe na ye pas ali na kana na mosina ba koti na grande sœur mosina ngai kofinga oh yo alobi bino bosa bandoki akanga bino bandoki bino nini to nakata ba yoko soma comme na famille ba ko sako ba lobi ba fingi ba lo nzam o likamunini ba fingi tala de 22h à 1h du matin oh bon siko to salanini ti nde babi bo lapisa ya tia makolo kuna jour ko tia makolo to ko boma ya komona ndoki magicien to tini to ko talisa donc les pasteurs ba uti ko talisa et banganga et pas na banganga ke état da menanga zandenge nini zela ba zela lord ba pasteur na kati église bayokani ba bimi ba ke pa nganga 4 fois 4 places exactement là papa bo mais il est leader yele mbo bango kasi leader isaïe exactement bayoka soni ba bimisango ouvertement bazolo ouvertement exactement ngai ndente bango nzama laxi penga te ezande bango nde bazoloba donc na kati église bayokani ba ketalisa soki état d'amenanga zandenge nini sans motif nde ba ke 4 places na yolo 2 places soki na ngiringiri soki wapi na place mususu o bango bakendeki ba ke siku sai pa nganga moko na matete o ayibani nde ba ke suki sakune pana nganga mo ya makasi boy ayibani tout nde ba komi kune pana ba ke suki sakuna donc ozomona ke so nganga na lobele ta boko mikuna yoka mo ba soupçon ya to nde ba fingiti ba lapisi pe ba kena bango siko na sima nango lokwa basali bongale place pour na vandaki makami baby aïe aba peli sauter c'est comme ça na yeko longwana na kena et pas frère moko to bano sambela naye et pas na bango na kalengo na mumbele parce que qui quit et kaboli mumbele na ngaba avenue landi za kalengo nde na kekuna alors mais or ba yaki sous dimanche po ba kana butu siko dimanche sous ba yeli sous ba kanisa ke na zaona ba yesu ko finga donc terrible mais ba kuta kingate ici déjà na quitté c'est comme ça que nini alors nini bo ba oké loba na église nana ba osala penza de maison en maison na ndaka bandim ba yeboyo no Josué to bengani na église aza magicien tala tout total c'est pas na nganga boy alobio asimbikis talo tuti boy boy azana kisa makasi o tuti place boy pa nganga moko boy comme on est boy tout batangi kombo ti papa bokilo nde sikoyo ta akende ki bakongo nde akutani na ngangango autozwa mutuka na ba matiti na ndako e pa naye apesi pe mbongo ba travailler pour na basanga siko mabe wana dernier point na inde yangona donc ala ninga ngana ti place azalaki te ya salaki voyage kuna aya sali voyage na mboka ngo nde siko ba kutana kuna ba yenzela moko na mutuka neti na ndako nde sikoyo apesi mbongo ba travailler pour basanga na mabe siko ils média voilà nde sikoyo esalike nganga tanga travailler bien tete monoti donc azana niveau moko magie azali o azana ngo te niveau nango eza très élevé kutunga na komate donc nganga na mutalo bibo aibisi papa bokilo en tout cas terrible donc ndenge na moni un mois ezebele aobela liboma pour niveau élevé pour niveau élevé un mois ezebele aobela liboma donc botika na bino eza inutile donc nde bobengani c'est bon mais botika eza inutile nesiko ye ko uta kuna aye na église na pas bon nganga na bino magicien kutu no ti place pour muto na kokiete akokiete allez alandi maman moko pona bono ke ça ba prière pas maman ngo avant na venir kama numéro
43 ou 41, hein, 43. Direction Saint-Adrien. Voilà. Maman Gilène. Nathan comme on a, atekaka mbisi na wenza kapela. Voilà. Ne aketi kuna place maman atekaka mbisi na wenzi. Nda azoganga. Omoni. Mutu na yo na faux pasteur magicien. Oya yako bonde le pano na ndako. Na utikuna magicien munene nganga kutu note pa mutu boy. Alobi mweze bele aobanda liboma. Keba bengana ka soko ya yawa to na ndako. Pona kya bandela liboma ipana ozanga. Maman et papa oyo bozolo bana. Mwana nanga balaka. Azanga abotaka te. Yene mutu abondeli. Mwana bota afanya na libala yakini. Ataza marabu. Ngai moko nazalaki pe na problème abondeli na biki. Papa azala nganga te ye pasteur na ngai wana. Amen. Yonde otia kisuma kola te. Mwana mukebo nini asali nini? Papa maman a humilié tata wana. Partout côté ba pasteur bazo kende ba baby sa réputation na ngai partout. Magicien ndu papa ko tolo akimisi mwana ngai ndako asenteye alongole zemi. Nzoka yenda bengani mwana. Bengana mwana na mama. Na mama pona ndenga lobeke Josué te. Allez. Ti grand frère na bango bi non. Mais moi na azaku n'est pas grande sœur na ye. Siko ya kimsenda ngalo na za siko na siko vanda te. Siko no kimsenda ko na tiwa. Bon, na yi penzo to nete zemi yango siko ko tindengini. Bon. Et puis tango lo be alubongo grand frère mi papa. Ti o komi na niveau kende type na banganga. Kaka pona Josué. Abi kombo anate kotanga kombo na place na zate. Tomboki abiso tangi kombo na place aza akosala même 2-3 jours aoli ate pona ta kangelo kanda komekate tig eleki susu ba 3 mois grand frère ye papa il faut to fana na makambo bien pour non mon nango suspect Josué asala onine abi plus jamais même si Dieu descendait aujourd'hui pe ayebisi ngai pesa jour tambote to yo canal Josué non que ne lu felo je préfère d'aller en enfer tala ngana ko comme pas grand frère na ye ngana non loba oyo ka déclaration na ye il préfère l'enfer que parler avec oui je préfère d'aller en enfer que de saluer même Josué ya ko pesa tambote pas de question pe al tombo qui toute la journée aliate comprenez bana na nzambe bitumba degré wana hein problème ni kapona ndenge na loba ke ngana bala mona c'est qu'il y a quelque chose là-dedans. C'est ça. Yango na zoloba. Peut-être okutana bitumba. Peut-être okutana ba blocage, okutana makambo, ba para ba lingiote. To papa ou maman lingiote. Maintenant psaume verset moko. Psaume chapitre 27 verset 10. Et l'obinin. Totanga. Psaume 27 verset 10. Voilà. Psaume 27, verset 10. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Oyoki? Ata papa oya botingai, ata maman botingai, ba sundoli ngai, ba bwakisi ngai, ba boyi ngai, mais Nzambe aoyamba ngai. Amen. Voilà ce qui me fortifiait. Amen. Parce que j'étais rejeté par tout le monde. Tout le monde me faisait du mal. Tout le monde me haïssait. Amen. Il me rejetait. J'étais rejeté par des pasteurs. Par des fidèles, par des mamans, ainsi de suite. Mais finalement, Nasala Mokili, Nini. Non, comprendre, Nini. Oh, Libabe, oh, Soki Nini, oh, Ilangay. Tout le monde me rejetait. Pourquoi? Ouais, bon, ça va. Papa, t'es maman, t'es bon. Nasala Nini. Le col n'a pas c'est l'équipe. Place pour na kende ko vanda, balinga li suspecté. Non, il me tient. Parce que Nasala Nini, bah, comme déjà que na kende, ainsi de suite, titi. Naye ko apprendre que Sango aye Azawa. À l'époque, avant il y a 11e mairie, on face na INPP. Couvent Ezawana. Azala kiwana. Tant on apprend que komi Aza, outi voyage à Koma yana bon, na kena singa tambongo. Pour nous souffrir. Na singa tambongo après sanga quelque chose na mekata ko débrouiller pour boina kufa. Nde na ki Azali, allez pas na kele temps makasi. La muki wana bato pe na kuti bato mususu ba koma estongo pa bonde la pona bon ngai lokola naza privilégié ba biki mwana na ye na komi ana akotinga mbala moko tuko ala muki azana douche au sukola tanga bimi mon fils to yambani papa zela allez to sole ndeni ngaba mikole bele ngala papa moete
non souffrir penza ta un frère zate ni place au vanda ni non souffrir na ikaka pona moi lisungi ko sunga ngai na moi quelque chose wana sango pona esunga ngai ke na banda ko se débrouiller pona mukamunga au vivre abisinga talanga bien Nathalie abi talanga bien fixe-moi les regards na fixer regard abi na koki ko bimisata un frère na ngati na pesa débrouille-toi oyoki oh oyoki ah ngabi na yoki papa ok ça va allez à côté de la chambre de place na zap na noki okola mokili baluki lokwa ni ti mais bon ça va na telemi na ngai na kia na ngai na zungi na ngai ah ce qu'on a sala nini nzambe yo mayele sili ngai allez côté opé église babengani nga côté yesimba te nini tu nde na yo kende na église moko oleke na fanda ka bongo na kumo ke église ngo na yolo après kolukaka ba délivrance yesimba te na kumo ke na église moko na bandala ti yesimba pete ah nde Yesu ayobimela ngai ah bon avant na quitter place on a puisque na ngana sauter place on a bando vanda ngana ke église place on a bando ke ko samela na ke église wana yolo na ke église na yolo voilà là c'est rose wana na ke mais na simananga nzoka ndeko na bango mwana libozo ya mibale ya mobali azalai soda aye akoti na place ngo a récupérer studio to banova na ngana leki naye a récupérer yele ki akena ndaka munene ya récupérer na atie koti biloko naye na mwasi na bana ngape na ibipete sikoyo na uti prière ici là il retard 21h inde mbula peso menacer moi ba matanga moi mupepe ba ni tout matanga izo banda et yindi pesa mbula na koti or avenue na Kalengo na oloba parce que ça on vérifier oui swembule beti avenue tonda kamai na ndenge moko ekota katina mapango atambula muke donc c'est comme si ba place monsieur balaba les ans dikolo bapango voilà bapango na se parce que ce ka mbula ouf Kalengo na moi likolo pembe na presse ezala ça va mais ce ka ko leki tinel a ici fleuve et ya kapela ke mai ko tina mapango mbula ta isili bino bo na passe ya ko pepaka allez ngape na zo ya ba na koti na nini natindika porte ya okanga natoke na moni mutafungoli oh mwasi bonjour frère bonjour oh oui ngabite ngai na vanda kawati habité tato lali déjà na mwasi na mobali na ngai na bana oh ta biloko nango ya ajupe moi sac yango ya Mosofia ona zai nango apesi ngai oui na mona te na kene wapi kuna pe na ndaka munene esi bakangi déjà oh donc na zui na yé pas kangi porte boum le pas on peut non clôturer ka vide et oui que na telemi mais les singa no bisiko héros yo na ko kende wapi déjà 21h30 to landani 22h nzambe donc ma mi se tamboliti na lili na keka kana libanda na mirbo na ye na vandi pena mabeleko ete na bimisa etoko po etoko na ngeza na kati ya mwa Mosofia wana na bimisa etoko na tandi na vandi kana mabele na tie mo contre mi na bandolela na bandolela banzembo ya Patrice Mubia ina Benjamin Mulamba mosika na uti pene na kokende kotambola Yesu nde lisunge mosika na uti pene na kokende kotambola Yesu nde lisunge onkolo na bolingo kolo na ngolue kolo na bolingo kolo na mawa na bando yemba na bando tomoye Yesu nde lisunge likonza bomo inanga eyano na mituna nanga eyana butu tomoye Yesu nde lisunge likonza bomo inanga eyano na mituna nanga onkolo na bolingo kolo na ngolue kolo na bolingo kolo na leli na banisiko koyemba baninga tokola bazua babonga bakoma na bisengo ngai kaka pasi nakobanza mokili Zambe na lola Zambe na bolingo
Yokanga mawa na kobanza mokili. Ah bon. Ce qui n'a aucun sango et les sango puisque à l'époque ezala ki penza pas simingi. Ça fait très mal. Et ça les pas simingi na leli butu banda 22h5. Mais une chose oyo elekila kingai. Kaka ndenge na vandi na zolela. Nde vous excusez? C'est normal. C'est normal. Kaka ndenge na vandi na zolela. Moula moko banda 22h. Il y a ma casse ya osakanate. Mais une chose étrange oyo elekela kangai. Que moula ma casse ezobeta vague ya mai izoleka mais kota no pango te. Pe moula place wana na lupango. Pas question. Atali tangate. Oyo na banga nzambe tilelo. Ndeko. Soki nzamba zana yo azana yo. Amen. Toute la nuit, moule beta butu ti 5h. Na lupango atali tangate. Mai peso. Mai ekotate. Mai zoleka. Mais ngakutu ata appel ni les autres mais moko soki natali donc ils ont dépassé mais na zakunate. Na yembi na leli na bonde na leli ti 5h. Tant mbule kati 5h juste pas et kati. Na yoki mama lupango afungoli porte. Abi ah papa oleli mingi eh. Personne passe. Gabi merci. Gabi merci maman. Gabi ekende na yo papa. Gabi merci na ke maman. Nde na kangi mo etoko nanga. Na koti na nini? Na bimi na balabala. Siko na raisonner na kende wapi? Na nesikate. Siko likanisi moko yelinga na Kikweta numéro 35 na Makala. Kikweta numéro 35 na Makala. Ezana centre de retraite kuna. Na beaucoup il faut foutre mbongo mais awa nazana na 5000 francs. O bakabela kingai. Ça fait très mal. Na bombe 5000 francs bakabelenga. Bon, na ki lokuno lokole zalaka 1000 francs. Vous êtes sûr qu'on peut continuer ou ça bon, qu'on arrête par ici? Na suki sa ndenge na komaki kuna nde bazo futa 500 francs par jour. Oui bon, le canal a 5000 francs. Na futa place à 10 jours. Nde na okende chance ba réserve place mais chance que na komi ah tongo boy papa ngala boy na yepo na ngina kota retraite nzoka na kota retraite te nazani na place au vandate na boy na kela lisusu dibana na bagage na mituki kufa. Merci beaucoup papa. Ah, je préfère qu'on arrête là par ici. Ça fait tellement mal. Le témoignage est tellement fort que j'aimerais que tous ensemble qu'on suive cet élément. Il y a une maman, c'est une maman, hein. Un frère aveugle, voilà, il avait des problèmes des yeux, des problèmes d'yeux, si on peut le dire comme ça. Souvent, ane komonate et puis akufara miss nanzela aotambola boye mais c'est kufa qui est grâce il y a l'homme de Dieu papa je suis le kamba nde akozonga la vision naye azongela komona lokumu ya koloka kandeza kozonga suivant on image cet élément en large diffusion et on se retrouve tout juste après. Chez Bissou Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bonjour église. Bonjour. Kombolanga Pépé Boutou. Fandi na Canada, la komaki awa dimanche soir. Ah, dimanche passé. Ouais, dimanche passé. OK, au Canada. Oui, là au Canada. OK. Mais ça voyage mo bandi na ba combat banda na komi. Ah, et na on a pasteur na ndako, m'expliquer ba combat ngo to sambeli. Les ana eloko moko esalami lobi. Ah, yango na yo témoigner bombo na Yesu Christ. Ah, on venga tenga. Ouais, yango na yo témoigner bombo na Yesu Christ. Amen. Azaki la rendez-vous important au pasteur ayebi na centre-ville. Ah. Miso commence à passer avant rendez-vous. Na komona ke miso zokufa. Azomona société. Na bi avant miso ekangama na benga pasteur mbango. Na komelie à répondre te. Na bengi ayambite. Après on rappeler ngai. Abi frère na daki na moto yango moyena ya mbezalaki te. Na bi pasteur miso zokufa.
et bandaki miso zo soit et comme yo supe comme kanga mana comme na so le côté abizwa mai na sambe azaki na mai tali passer zela na sombi mai na centre ville wana abitongo nango likolo soko za na pasi so les ala kasunte amen na centre ville na tongo ni mai nango likolo pasteur a déclaré abiso kola misu le mai wana kota na kata misu ça ela ngosu na poko nde bozongo na misu na ngai yo efongwami après quelques secondes et ça va nous là aussi au tient dans le banquier na kata misu misu efongwami amen na mutu ango tangile na rendez-vous la kaya zongo na misu na rouge mazo tout na ngate donc un miracle au Dieu ça alléluia bana zambe est-ce que côté tata maboko pona lokumu na Yesu qu'est-ce que ça mona clair très bien et tout ici soudé passe sili ko fo sili abengaki madame na ngala Canada ya sabanda ya madame abanda ko lela déjà mama kuna na Canada banda déjà ko lela ko lela so bengi ko bengi na PC témoignage avec pasteur Joshua Sambeli miso fongwami gloire à Dieu alléluia bana Zambé so bato ba souffrir na miso ata bandinga no ba na do sikoyo na Canada États-Unis Australie Biscanyos na frère Mandiang pasteur ya même na Japon ozo na biso ono baba oya na église même mosala nzambe pasteur José Lokamba ye assemblée lobby donc monde satanique et monde réunion azaki na mozaki très important péché quand même na mona mokonzi wana te mais ça des miracles beaucoup de réunions qui très bien alléluia bana nzambe fonga makamusus gakande. Voilà, merci comme ça à tous nos abonnés de chez Bisso Télévision. Vous voyez, ça fait tellement mal. Le témoignage est tellement choquant. Bon, on ne peut rien dire, rien ajouter parce que c'est la vie. Oh papa, allez Kananango. Papa, je préfère qu'on arrête par ici. C'est trop émotionné cette émission et ça fait tellement mal. Mais s'il faut... Tous ont atteint l'atmosphère na biso. Papa wana ya aveugle parce que les mots tous on est aveugle. Oui. Hier azana Canada na bike boto boye baibie bazomona azalaka wate nde akomia wa akufimiso. Akufela miso oui. Ayaki bien akomia wa akufimiso briske makabongo. Amonika loko moko molili pouf monsieur kufi. Akomo ganga kolela tutunde ipsi bato no bobenga pasteur nani azali na numéro na ngai nani pasteur Josué bobenga nde ba former numéro ba bengi bo passer ngai nini papa monsieur Koufi monsieur Koufi nazawa nini tutu a expliquer ngana bi non monsieur Koufi bongo te ozana mai wana abi wi bo pesa ngai ba pese mai bon simba ka mulanya na yo moko na sambela simbi na bondeli pa ici na bio zwango tia na miso musomela Amélie a tiré la paf et fungami à moni malmo et puis bato mususu pe ba olandanga bazana étranger c'est ça to boneli pe pona mai a jeté na miso à moni va plaisir on a surtout prière na biso suka weza ramakasi on est arrivé à la fin on n'était pas c'était pas prévu tout quatre émissions mais c'est tellement émotionné cette émission on préfère un peu l'arrêter par ici et on va continuer prochainement vous allez voir dans le mois d'octobre vous attendez à moi 3 séances et émissions avec l'homme de Dieu si seulement Dieu nous permet il y a ça la émission papa Torom Nasuka numéro de téléphone c'est vrai qu'ils a affiché mais oui. Nabato nyo soba yo kate plus 243 9 98 17 18 54 plus 243 9 98 17 18 54 Yami Balezali plus 243 89 91 91 055 voilà donc 089 91 91 055 c'est ça donc les deux numéros sobengo zingate atikata message tikaka message na bato ba misusu bazape na posa prière yo kakaka misusu tom sanga seme misusu po ba benga ngape bongo te ndeti turo pena na zina bato Afrique na bato poto ba linga ka ba contacter papa voilà numéro papa est affiché numéro ya mwana pesi bobenga to comme na moment na biso oyoyo eza moment moko très capital adresse tozali na oui Kombe numéro 60 provisoirement parce que tozo bima wana baki déjà le pango to le place non to zuite soki to zui to ko pesa bino pe
information et puis mais tozana wana kombe numéro 60 en face na la police ya Mabanga. OK. Juste na Yolo Kapela. So comme Yolo Kapela tuna la police ya Mabanga. Topé hôpital Mabanga. Toza ba voisin. OK. Mais en face na la police ya Mabanga na ndako étage toza wana okoma tokosambela nzambo sa. Voilà. Sokolingi ozui mai na yo osimbi osento simba ngai. Topé huile d'olive na yo. C'est pour lingi ma mai na ba huile d'olive c'est pas un problème. Yo salane to simbanga aussi ma place ozobela et nzamba visiter. Amen. Nkolo Yesu. Amen. Yonde nzambe oya keli mokili. Pe osali biso bato. Yondo za na capacité ya ko délivrer de loin comme de près. O se manifester na ba nyonso balandinga pe bo ba ko landanga ba vivre miracle. Ezanga te ezayo. Amen. Na défi yango te mais yondo pesinga yango. Je mets au service des autres les dons que tu m'as donnés. Au nom de Jésus, miracle est opéré. Onction est là ta mafutawana, et là ta mayana, na kombo na Jésus Christ. Miracle est opéré. Mutunyo sako sale la yango, ata o meli, ata o sokoli, ata o tiene longito na miso, o vivre guérison, délivrance au nom de Jésus Christ. Miracle est opéré. Ndengo simbi maboko na ngai. Onction est là ta yo, na kombo na Jésus Christ. Miracle est opéré. Selon besoin na yo, nzamba peso yano, na kombo na Jésus tolobi. Amen. Amen. Merci beaucoup, Papa Jésus. Merci beaucoup. Il a accepté toujours notre invitation. Merci. À la chaîne HBSO. Mais on rappelle que la chaîne Je suis le Kamba TV. Je suis le Kamba TV. Vous s'abonner et puis vous landapé bah nouvelles, bah prédication, bah enseignement. Surtout, dans le Yesu Melinga, à l'accent enseignement comment prier. Mais bah tu peux pas aussi ngabi le quoi qui est Jésus, comment prier. Dès enseignement des clés. Mais merci, on se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Restez toujours scotchés sur votre chaîne HBSO Télévision et surtout nos programmes habituels de HBSO Télévision. Vous ne serez pas déçus. Au revoir. Qui a dit que orphelin a koye babongo na kosepelate na mois o ya décembre? Tin, bokosi, bozali bongo motema mabe. Tala, Fondation Vida, oyo ezali bongo dirigé na engambe mwasi atona maye le pebonya na bolingo ya bomama kati na ye, ba bengi ye bongo Emily Seti Mainga, mwasi nzambe, mwana ya Canada ya Tongo. Balance, bongo, opération sunga orphelin na mois o ya décembre et kosi la bongo le 20 décembre pour na koyeba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo lelo toyena bandako na bino ko frapper pour na koluka aide. Donc tu as besoin de soutien na bino avec $1 tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tu as besoin de soutien na bino bilamba, chaussures, bajouer. Donc ceux qui besoin nango bo hésiter ko contacter ngai te na numéro na ngai ezali 647 533 43 10. soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola mama Emily Seti Mainga mwana ya Canada ya Tongo na $1 na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika. Fondation Vida ya solo olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo. Pour coller l'utile à l'agréable, awa na Kinshasa délégation moko ya Fondation Vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelinat La Miséricorde.